Bonjour, bonsoir. Avant qu'on ait l'émission, topesaka merci na Seigneur. J'espère bande qu'on a besoin mon miniature wana et normi. Webi normi bien. Et normi yana outi kobota mama wale. Dieu merci, a mémi 29 mois aboti bien. Na minito akoti ndaku boko mona na tournage te boko mona na ba film te parce que moi si soki auti ko bota ezwaka tan ya repo ponjo te zonga azwa pe soin ya bébé je sois loué bo moni normi auti ko bota après ko bota ya normi makambu ebimi tellement ebele bande ko na makambu ebimi bino moko boyebi na communauté na biso na ngambo ya bato ya théâtre na biso makambu ezangaka te okoti olake okoti okomante opartage émission Cuisine Yannick TV azolala te azosala toujours ba recherche mpona ba vrai mpona ba abonné na nga par rapport ya normi boyebi normi bien normi vraiment aza fille moko alobaka te normi aza fille moko nanu kutu na mone na ba bêtise te na okay na makambu beauté na mona ke azafi moko vraiment ami respecta ka et la première fois na mona sous émission o tozo sala tozo mona par ci par là pour na normi en tout cas bande konanga et ça la passe na mawa nini e komeli normi après ko bota na ye Cuisine Yannick TV na memeli bino bojo bande konanga bojo eza bomoni miniature wana eza normi eza na bébé ne auti ko bota eza na ers mobile na ye welo ye wana bomoni papa 50 ans Papa 50 ans, eza welo yana bomoni bandeko na ma ona tse na miniature wana aza ers mobali ya normi baboti na yete mobali o abalaki ye o makambo esimbaki te o basalaki procedure ya separation eza welo welo aza mwana poto kaka ndenge mibala poto bakitaka kini kobala ndenge ka makambo ezalaka Kobota ya normi tomoni welo ake koluka ba est ake koluka ba journaliste par-ci par-là basala ba émission po basali réputation ya normi Dieu grand baloyi baloba mabe bakuto na mabete famille ya normi ba ye koloba mama ya normi papa ya normi ba grand sœur ya normi o ya Afrique du Sud o ya kin bana baluba ba ye balobi trop c'est trop Welo alingi asali réputation à famille Mobimba. Alingi asali réputation à tata na bango na mama na bango ba kotika ete. Era kitaka kimbebi hotel wa kitaka bande konanga eza koyinda. Nga cuisine ya Niki TV na koloba mingi te. Na eli bino boyo kana bojo o to landango ensemble normi oti ko bota ko loba loba mingi to ko akobima mon pepe moi si so ka oti ko bota azwa kata apema o beta babeto ma moto o zwa ta o lala o rekipere o lia mama zana akipe bebe o zonga susu ngebu ngebu nde to yebi o zala ka toujours chic bande konanga mibala poto bino pe boluka ka makambo Posedir ka ya divorce ya divorce bo kenda non pa to ba pa ba ma fi ya kin ebi ke so na ke pa ba chere na ba petite ana kuna na memele bon ka posedir ya divorce bina fi le bande ko nga bozo kende wapi mi bala poto bozo luka nini eloko nini yango esila ka te mwa sa ba to lingi na yote so ka linga ko linga ka bota na yo pourquoi boti na yo ta ko bota na mbali msusu na ebi sa rabino bande ko nga partout boza bokolanda emission cuisine ya Niki TV Vieza kaka na poto te, vieza partout. Oko resir vino kaka na kin kuna epesio makambu. Oko resir vino ope na poto. Batu msu ba na kin bakuma kwa poto kwenda vutuka. Bo sala makambu mema minene e msu ba ta poto ba sala te. Bande kuna nga vieza partout. Na vi erozo vivre foza toujou n'espoir. Na vi erozo vivre foza toujou na fwa. Tale lo moni te ke simba kaka. Nzamba betaka. Abeta kakara na libonde la ba courageuse te nzamba sala kana tane ba ndeko na nga ba fia théâtre ba garçon théâtre bozo we la nini tembe ya nini concurrence ya nini bo pesa tana ta eloko ekomeli ndeko na bino ete ya bino nyonso makambo a boye
Nomi, nomi oto ebi alobakate. Nomi azalaka toujours doux. Meko mone sous na ba miniature. Kaka mobalo welo, amonika ka nomi a boti, amonika nomi a poste makambwe bandi. Kobota ya nomi, e salion. Ba vrai vrai ba oyango kotio la ke kotio partager ou commenter na zo balancer bo ka famille ya Normi boyo ka bango moko nde ba ye ko expliquer même Normi e moko a lobby j'espère bo ebi voix ya Normi na zo balancer bo ka ngo bien bo la na Normi après bo commenter nde ni mutu mutu a ko linga a ko ka émission oyo s'il vous plaît. Sí.
Dédicace l'émission.
I'm
Oh,
Répondre.
Bazana kisasa bazana linawa bayo kapi ete ya biso
Donc, quand on a un bacab, on a un bacab qui est déjà partout, en Europe, on a un bacab, parce que les gens qui sont en train de se faire, ils ne sont pas les gens qui sont en train de se faire. Bien, mais m'inquiétez.
Thank you.